c'est quoi ça? Tu l'as fait un débat. Mais là, ton morasigo. Oh, il y a bête non. Akokaka sentiment te na sentiment posa kukalkile kisasa makambo kongo mboka ya bakalikile Moussador Koyi fit papa maswa point papa otikala bien nabimi perdant na famille oyo c'est pas grave. Mais garçon na décor songa na moni bu na makambo asali na menace so asali nga na kuta ene boy na olongo la bombanda so na vie na maboko na nga au sensi makambo mbala utunoba Isa ya muti en fait Isa pe karité ezapi onga na okanisa sikote otikala nyonso na nga Karine ndeko na nga so eza o mwa mobali oloba se Karine oluka mabe kota protéger oncle au déranger nga trop na téléphone. Eh ya bonli, oza se mec nanga. Na yebi. Olanda no ba mampala nanga na te. Donc so na ndosa capacité nanga za trop malili. Donc moi ko bouger. Lelo yo. Yango to ko na kalibala. Na kalibala bongo o bala ndeko nanga eza fier pour na biso. Mais na solo ndeko nanga tete mo lokola oza ya nanga to zaka biso mbale o bala. Nasa nanga ta pembe jour alibala nasa pembe. Eh ya bonli ya oboya. Ya lisa oboya ote ngabite après tous les chefs de la famille c'est ezakande mobali mamonela luka ya bronli na ebisaye ya bronli nga alingi na nga jour ngona sa pembeni na yo na mwasina kwa na yo kisabangu na nyoso boni fani boni makambo nyonso bakokisa omoni ngai mpona makambo ya mariage nazolinga beaucoup plus kokote ni na famille na bino ni na famille na ngai nalingaki ezala bato ya libanda basala mama organisation nyonso service traiteur ezali makambo tututututu nazosa organiser mais nakosala l'effort lokola eza makambo ya libala topartageaka kaka nakosala l'effort ozwa mwa responsabilité moko donc nana kuna besoin responsabilité tenga eza na kaka nous n'avons besoin de placer pas de yana nga ba otcha ba cadeau kuna ba opesa enveloppe nga fona za côté enveloppe yana nga tsazo tambola nga mona voiture na mbali to peut-être moi chinti c'est mec qui voler malgré les tout les aussi la te mais quand même mobile yo bala yana nga ya bon li merci na soit to continuer mais na okinde nzala naza pizza pressé il y a bon lufandi na seme ki na yo bino bato bobalisa ngati fongi bosola pe bomesa naka ngati bofanda place mona mwasi na nga pe na ozalana ya yo fo balisa nga ya bon li fo balisa nga pe ndo lia mbongo na commandé commande na commandé nino ya bon na commandé à combien ndeka olia ndeke ka bolia ya bon li ko saucisse makambo ya libala ezaka mystique yango moni nalingi makambo bafamille te na kati nayebi te so ozokomprendre mais pour ndenge ezalaki nini moni makambo lokola bafille de fleur makambo lokola baprotocole otikeli ono neti nga pene ndio na boye omona résultat mona mosala na nga na eza problème te kopesa motu tâche
yaya neso tona lobake mobali naza ndumbo ndimanga te olandaka choko mobali no branli na kangie na mwasi ya otala ya kotala sema na lobi ona lobaka lokota saki bayo mono siko baluka zonga c'est na lobi okate ça vaut pas la peine kolela okrakaka ye wana ye te oliye wana wana mwasi na bongo mwasi na nga non non qui vertige stress tendo comme stressé au perdre éperdument ya to zo mwasi na ya msisi ya wana msusu bani kwa kisi oh salamu Merci beaucoup. En tout cas, on a besoin d'un ce qui fait l'équipe bien, en tout cas, et ça, on a fait qu'un plaisir. Et ça, et sa fierté à tout le monde. Comme une poche année. On fallait pas y en a so panzani liboso mbala yana ngo panzani tout ça mambo libala masuri saka ya libala ama kamisa na moi distance bana ko sa ya bon lié boza no faible donc moi ça mundo zui tola pousse ne les ana on talo kwa yanga teme abusana na zimi so tele ba maquillage anya so comme ko ka komistika bon on a lembi na ngai te ngande kunde mnena ke na tika bino oh fadi siko wala ozwanga ndani te yambo liyo mo yebiki nga balukana nga papa oyebiki na baluka wana ngozwanga ndani yo mani na kamarade mwasa leki ya kamarade kamarade leki ya mwasi no mais yo lobi ko sala commande biloko te commande biloko ngo ngwana ezo est-ce que so comme no vanda na ebo seke to tika na be tension ni na ngwana ngo wa be tension ni okotika so to sola te to so makambo is important mo ye a leli bon lobelo kutu yo mama bodo ba mo ntulo ko sala bon maman en tout cas là tiki botika la bien là si ça va facture on a comme ça hein Fanny ya bo libombo ngantaba kuna na tsa ngoto mbongo ngantaba là si ça na moto amasaka na zo na fuacho yaka una lobani non qu'est-ce que oza po si so changa manza po isanga lekali kwa mbedu yango osela Kami fioton yo ebine mo salianga ebine mo salata ndo zana pena banda to lingana yo ndenge saka pena mobile avandi pena sepelisa mo sino so salango donc là sepelisa côté oso pesa opesa combien de yo po kale so ba sombelo bande jeni ba sombelo na savant sur la sexe poko ta niyo so ba sombela ko Karine kuvanda pena be kotala pena bien na vandi pena bien na funguli pena misu na tali bien à part beauté swag oui l'hôtel c'est du bon nini on l'a ça nini mandefu c'est bon okati moustache c'est bon s'il te plaît Karine Karine so basi ba ole kabate babi vrai Joe vrai Joe à poche oui le côté c'est du bon sous ta paix mais et ça l'idée dans la tout bimi danger bi on a un bon tonton oh miko ça olo bepele alomba kuna olo molanga Karine na longo lioko kozanga nanga ele ya sinima au sana fanda OK vie yana ba réalité belé je pas manzaka tika no manzaka papa na sonné ote na bitika manzaka ngalo biotika manzaka ko Karine s'il te plaît Karine on le bona simio na nzoto na simio arrête Karine no kaniso pela muno mais oui bébé c'est bon ni yo na sonné no te yo no vanda no ngala lo bala yo ndumba oyo tala oyegi kishasa mobimba le loko na sima wana etula wana oyengeli yango kishasa mobimba osuite motema awa toza nango double toza famille moko keba je m'en fous keba là on a la mamba famille te yo no za nonani yo na qui bien
Mobali bombali. Mobali nanga zwa. Ah, zwa. Ouais, ça ngala zwa. Et sortez sur le sikoyo. D'accord. Oh, tout ça là makasi, c'est lengi. Karim Yonti ma kostele mbana. Ah, sucre, je te dis. Ah, Madame, s'il te plaît. Yo sima. Omoni yo sima oyo. Yango katete matela o. Okatani ozui wana eza na première prise ozui yango wana nayebi so moni yo na oleliso obosake toza bandeko omoni yoya tala olieno de pointe omema mo nyonso osala wana nayebosa yango koleka oyebango ebeke ngai yebosama nyonso koleka yo pesanga zwa bwendene soir te yo attaquer le côté le plus pété madone aussi sur mayele Karine na aussi sur mayele na promettre yo yo ko sona banga moi ça punza te ngo mibali ba oboya ah moi ça punza o mo te na kimi na kwa ndoki o ko nyanga sese Bobanga ngate, c'est quoi ça? Tu l'as fait des bonheurs. yo bango te na bango Bête on mabe. Oye yo respecte ngate. Mais là tomboka siko. Oh yo bête non. Oh donc mon fan là on a bêtise c'est du bon yo bête papa c'est makambo ngala moni ngana broli to bala na lisuti na nini to bala na lisuti o ngana moni mona mobala bato ayeti yawa te asa makambo pe yo bate bo bana o moni ma eko simba te o ngala moni na misu na nga moko to kwa nini fanya benginga tando kende boutique fanya benginga abina ngana ya na eko mona koya na moni boy mama na moni branli na mwasi bazo simbana nyonso ofanya mwasanga na kati ya ndako eza kalango ya solo omoni bango bato oleka kati ona na bar nomoni bango na bar na bandali sika tango omoni ye bala lobaki na yoni alobi na pusani na ngai te nakopusana kuna fanya aboyinga na pusana boni yo mpenza fani aza mpeleki na yo na balobi nkaso yango ya fani mpo ya aza nkaso ntango omoni mobali na yo basaka nini opusani oye mbote kutina kopusana te soki branli mpena lekiselanga bata na ngai nyonso soki na raisonne nazala fidèle na branli mais nzonga branli azalaki na basi na ye kokutana motando akutana nomona bango ka ezaka fani yango fani azoloba yokaka mpe moto te mona na ngai yo omoni moto na yo eza lokwa afi bikemba amoni ta Rafael da Silva avandi na moto okopusana mpembeni oyei nano mpo okozala mosi ya bitale te mosi ya makambo mabe te okoya mbote boni ojinki tovandi wana tala sika lokani ya mobali na yo akosala nini okomona soki azala mobali malamu mama yaka oyo aza di na ngai to aza mosi ya di na ngai oyo na confirme mpe broli na tuni oza wapi aboyi koyebisanga place oyo sika yo ye mama o ngana lobi yango wana ngana susu na broli te ngam na su décision na ngai yanga moko boyebi nga bien kambo yake osimbi nano mosa yango obandi kotina bali na kangi pe yo le kimba ya mabo ka mosa na kunga na moni moko boba o babata mi bele o yake no makamba mono yo fani moto no moni moto a moto tika ko benga mosi mpo yebi ya so ya mosi mosusu te moto mosusu akoza motema moto roko ansoso moto mosusu akokanga na kambo bele na bon yake ndeko benga yo pe loko bala futinga ata ye awa mama mutu te benga ngai za yo avanda na boyi na ndo bana yo dekor asango te utaya dekor kobeta nga kama mama moso te la cher te ukombone so memi mwasi na hotel mo bo dépenser omoni esalité yiba ta télécommande no papa essaie l'autre au moins te bon maman tete eza mais dekor nga ayo minde ko papa yebi manande ko moi sina yebi manande ko ala so non ça so Richard Poit na fait là Richard Poit na fait voilà mutu nanga parce que Richard Poit expliquanga d'accord merci
yaka. Ngana sola na yo. Papa, limisa mtoto ana problème. Oyo kanga to yoka. Omonde to amo samba. Oyo kanga to yoka. Oyo kanga. Et puis ngana masana yo. Pastoralité. Skopino bobimene. On aurait ridiculisé nga. On aurait ridiculisé nga tonton. On dit petit to. Un faux petit. On comprend le père. Solo là. Ouais. Ouais, c'est bon. Oh, qui peut moi si oh tu as gagné un chiffre. Voilà, ni libanga mo. Eh, ko ça va vantir pour pas manati. Débisa poiti na ya. Débisa poiti. Yaka, papa bonjour. Bonjour papa. Yaka papa yaka. Papa yaka pardon na yebi yaka. Yo lobes. Au moisi di fio to di caralho. Oh le mobile ya malo ye. Allez. Touché. Comment oh mobile yanga. Akomana ya malo ye. Wa bambanda. What's go expliquer me? J'en explique. Ye azembanda. Ya malo lo mona mwasi na yo. Ndeko na nga. Abetanga ishita sima bango mibale. Ye akoma mobali ya mwasi na yo. Mwasi na yakoma mwasi ya mobali na nga. Siko esalonde. Yo oza mobali ya ndeko na nga. Yo na présenter bino mbale papa. Siko esalonde ni no présenter nga mutu na linga siko mutu asika na beti. Oh. So na ni ke ya. Ngomona kana ndo beto de bongo yo kaloni. Ngomona kana ndo beto de ko. Mbalo wa mbake matanga. Ma sœur, na rostona na beto. Ofinge poa. Ngana mobali. Ngana mobali no. Eza problème c'est personne qui. Ma chérie. Bien akandate. J'espère na matiki. On a nyonso na lobi na yo selo pelote. Ngana sa nini? Bilanga boleka na koti ona be étranger. As étranger te azalai mbali. Na disa beba na mona bango. Toza kembele. Donc il est bien na mona kembele na 10e rue. So obeye na IDPS. So souci na commune aloba yo pe loba kilo mama be. Koto ba yebi. Le kuta aussi connaître za trafic na ye. Tuna nga za mtu na kala papa. Mabeto te yo pe finga ye. Mwende na seka. So za maele mokimi. Astimio. Yasi mamenga na taka niveau ka. Ya tano bi mtu ko mikita. Papa, ati bi mtu kolo. Tu en as bien. Belé. Kana di bukodo. Yo kana di bumo ma bwa kisao. Yo di bukodo. Mais yo bien, mo so ba makodo mo to banoka kana ko na. Lo ba place bino mo no fa ni makodo za kibiso makodo za. Ay million reculé. Petit. Na petit, on va choquer dawa. Ouais passeport. Non comment lobe longo lobe Msetina mutwai aye na ye kwa mke amne na nikono iko na niveau na ngana otwa no oza puissance et c'est ce qu'on est bambanda yo lingana paradis na kisasa yo lingana paradis na kisasa ngano to niveau monte yo lingana iyo peta yo mabea Esa role bali papa. Abeto mabe ngana ndi ko mwanzo nyozo sama. Beko mwanzo mabeta. Beko mabeta baba ngoma. Beko mabeta baba ngoma. Beko mabeta baba ngoma. Okima. Osima. Na yebi ko bambanga te po ya baba ngoma. Ko bamba ete po baba ngoma. Okima. Soki tamano. Sio mama ko. Kangae. Ya kangae. No beta mwana. No ayo beta mwana. Fali. Yo fali. Fali tikai. Yo fali. Ya kangae. Sombal tema. Okima bwana. Okima bwana. Oyo mto okima. Oyo mto okima. Yaka. Okima bwana. Wano ya okima bwana. Amna lipo mavazi. Ah, nimeshipa. Na panzio. Na panzio. Hey, kama. Osani. Osani.
Mais ça ka pe ma bona mta asma okoyoka. Yopta asma Papa simili banga. Simili banga. Simili banga. Azo avantage da mwana mkono. Papa la mele pe malo be po. La ko batini ma. Mo to bete na betina. So bete fali. So bete ba bete. So ba mele banga. Baebi. So mele banga la ba mi pe ngaya. Tela mela pema. So bete ba bete. Nana mama. Adie mela hapo. Adie mela hapo. Non. Depuis que vous commencez à avoir bonjour. Molly, réponds-moi, tu étais où hier? Mais l'autre n'a pas hein? Yolo Bozaki Nanda, tu es sûr? Tu es sûr que toi tu étais à la maison? Non. J'ai compris. Tout en fait. Vous comprenez nous? Non, mais c'est quoi ça là? Osaki na mwasi nani lobi na mwasi ko fati na ye oh moi ndabisa na moko na miso na ngami wana tayebi singa bate s'il te plaît bate nani lobi na mwasi on je comprends que mambo nyoko ni tozala na yo ndi tofanda na yo oh yo moni ngai lobi oye bi mana mnone ça vérité yo moni ngai tu mens comme tu respires je crois pas ça. Moi c'est mon monnaie. Tu m'as trahi en fait. Moi c'est mon monnaie. Tu m'as trahi. Wali. C'est pas toi en fait. Oh. On a bien bon nous c'est bien bon nous. Bon yoté. Yango na lobi ko mona kinga na mwasi yango. Yo fana na mwasi ko kwa bon mais la bébé. Ngai na vai na mwasi. On à partir de jour. On chasse. Et c'est fini toi et moi. C'est fini. Oh. Lisa, tika ba jeu sala ko? Te makasi mpona nini nayeba kio na ebike yo wana kelingi basali te kelingi basali te makasi biyo okebima na mobali ya ndeko na yo je regrette beaucoup nga Karine oui nao regrette mpona nini basalisa nzoto na yo et puis mobali yango aza na audacité moko ya salite azondima mpe na misu ya mwasi na ye oyo aza ndeko na yo ke nakoma kosimbanga te na yo zipombata pa kosimbanga oyebisanga nini osalango nazalaki na Arline na mobali ne décor nakuti bango bazoswa na propos na yo nakutaki bango oyebi décor abomi koko mutu ye moko azotémoigner ke yo obima na ye 3 fois non Arline akanga bino et puis aya koluka yo akutana na mobali moko mwana mokie jeune garçon. Merci mingi na bandeko pai bozwami, merci na mabota na bino na banzi na sepelaka mingi ndenge pe bobengaka nga ndenge bokomaka na sepelaka na mituno na bino soki omoni ke likambo kotuna ezali tunanga ntango nyonso kobenga na koyanola yo pamba te eza mosala na ngai il faut na répondre na baquestion na bino bandeko lelo toza kolobela makambo kozanga mabota toza kolobela makambo ba faiblesse sexuelle toza kolobela boye toza kolobela boye mais eza na likambo moko bandeko mingi totyaka kate eza likambo ya infection eza maladi ya mabe infection ezali maladi oyo ezali kosala ye te mingi bakokoso ekotaka na kata nzoto na biso infection nde toza komemela biso bakokoso na nzoto na biso bandeko na ngai esika ozali yo moto ozali kolanda ngai ndeko mwasi kowumela mingi na bainfection na nzoto ezalaka mabe infection ebebisaka na matrice ya mwasi
infection bebisaka matrice ya mwasi, infection bebisaka batrompe. Pe boyoka bandeko sosola ndeko aza mama wana ou bien ndeko mwasi aza na infection na trompe. Aza na infection na trompe, il faut passer la opération. Kouma ya ba infection ezali mabe. Epesaka perturbation na ba période ya mwasi. Alors nzokande soki ba infection wumeli mingi na nzoto na mwasi ebebisaka pe babota. Ekangaka mabota pamba te tango eperturbe ba période na yo to pe kangi ba période na yo moyo kanga lisusu zemi ezate. Infection za maladie mabe nzokande pa bandeko mibali infection soki wumeli mingi na nzoto ememaka ba faiblesse sexuelle epesaka ba éjaculation précoce infection eya kobebisa ba spermatozoïde. Okomona mutu mapalate ko bimai na nzoto bambuma ezobimai na nzoto mikusalaire nyonso na nzoto to pe na sexe na ye mikusa à tout moment kwanza talaka totiaki kisi antibiotique ya makasi. Antibiotique na tielaki bino yango ezali mpona ba infection. Ndeko na ngai oza na infection ata esali mbula mibale esali mbula mitano ezala infection esali mbula zomi ndeko na nga soko melikisi oyo infection na yo esili mpona libela ezala ebimisaki mapalate ezali kobima na nzoto ezobimisa bambuma babuto ya mabe ezobima na nzoto soko melikisi oyo ya infection ekei libela. Infection ekangaka mabota epai ya mwasi. Infection soki ewumeli mingi na nzoto ekangaka mabota ezala epai ya mwasi ezala epai ya ndeko mobali infection ekobebisaka motu. Nde tino moni lelo okobona motu mosusu otie mwasi na ndako mabota ezali te bokobokanga bandoki na famille batata mwasi bakomi bandoki bapapa kulutu bakomi bandoki papa leki na biso nazalaka ndoki ezali kaba bondoki te. Tango yango ndeko na nga ozwa conscience ya nzoto na yo linga nzoto. Tango lingi nzoto na yo okotika loka mabe e continue kolia nzoto na yo te. Nzoto zali moko basombaka yango na mbongo te ndeko na ngai. Infection eza maladie mabe. Infection ezali maladie mabe na kata nzoto ya moto. Tala kisi to check antibiotique to check yango eza lo sali 10 à 15 ans na infection okobosa na yango ekokende libela. Loko na lisolo ya infection na kolakisa pe kisi moko kisi oyo na tiaki yango pona ba papa nyonso. Papa oza na sonde, papa aza na sonde, papa osubaka na sonde bazwaki na bokono ya prostate na butu moko osuba 6 fois 8 fois 10 fois masuba ezobima na matanga masuba pilipili. Tala kisi totielaki bino yango oyo pona ba papa nyonso o baza kobela bokono ya prostate kisi na bino yango oyo. Merci mingi na bayebanso batiraki attention na bango. Merci na yo moto ndimi vraiment kolanda ngai na bokebi nyonso na nzela ya telefone. Soki mituna kotuna ezali obengi nga na numero ya plus 243 82 54 95 977 82 54 95 977 na koyanura yo to pe obeti 99 lisusu 85 629 ba numero nyonso mibale eza na WhatsApp. Bandeko ya Luanda na mboka ya Angola bobeti plus 244 927 019 631 kuna bokozwa Dr Eli Mwanzali. Merci botika la malamu na mbala ya sima. Mana ningaki na bala yo na chayo na kusaka me nangena bala kamambanga na yo ozo balobali na ningena bala yo na chayo na ndako na ndako kusimba hati nangena chayo na ndako na saluza na femme lokola za sangisa ozo sima na yo opesaka n'importe qui akouchaka na yo pas chez moi. Alors la bébé na yo wali boma comment mbal muso sobe nga amona mutala na kintu
ngana kwa mbali. Wali boma. Loma. Pardon, chérie, s'il te plaît, mon amour, s'il te plaît, je t'aime, mon fils. Pardon, non, mon papa, pardon. S'il te Pourquoi je ne m'en expliqué? Pourquoi je ne me comprends pas? Quand on a zoomé dans le on se rendre compte que le jour où on a ngai makanisi na ngai na zaki na fali leki na yo na fi moko to zaki na wana so tisa soki zaki camarade ya fali mbali boso pe na mona ye nde to vandaki na bango sikoyo yo mwasi nini oyo ozobetela ngai lisolo ke mwasi epi ere moko namonaki fali a déplacé moke après azongi nga natiki bango wana na keni sikoyo lisolo nini oyo ozobetela na faire comprendre pourquoi je ne comprends pas. Je comprends par rapport à quoi? Parce que le jour où Anna est aux Akinayo, je t'ai demandé, Bondi, tu étais où? Tu m'as dit quoi? Tu étais à la maison. Et après ma explication sur Pesanga, tu m'as rien dit, papa, quand je t'ai demandé. Et aujourd'hui, elle remonte que maman vraiment que ils ont qu'un dia solo, il y a un bando raisonné ma place ou que na libanda. Tout ça bah toi, mon tout est ça na mambe bébé. Tant que yo bando betela nga lisolo ya mwasi omona ngana mwasi na bande koyeba te soki ezaki wapi mais na yo se rendre compte que jour oyo ozoloba nga nazalaki na moto mosusu te na fallait assumer que non Lisa oui hier nazalaki boye na bande ko ndima te que yo ozolobela mamona yango nde yo ozolobela c'est ça. Moi je sais pas au moins quand ta famille na buzobo on quand ta petite on a besoin déjà et on que non ça on a passé na au lit déjà on a na ba relation na yo et aujourd'hui nous ta famille na histoire na biso na mokose na mokose na bike journa na bisa ki na zaki na ndako o na zaki na ndako te to na mokose pardon non je préfère aux ana moi si wana laisse-moi nazana si quand la fin de place au nazana moi c'est monsieur non mais que ba jour nyonso j'étais là avec toi on a fidèle na yo et tant que yo ozaka non infidèle. Merci beaucoup. On dit ça ton frère dans tellement bien kutana na banzela na nyongite oui oui ozolu kokanga na ndefu sana et même on a kangi déjà na mabe siko après avoir kokanga na mabe on ça c'est fini entre toi et moi c'est fini hier vous assure oui déjà merci beaucoup s'il te plaît s'il te plaît on lui laisse moi oui bi na selon mon mot kolimba nezaka facile mais kokabwa nezaka facile. Pour moi ça sera facile parce que la mambunyo so yo sali ça sera facile pour moi donc so zo mona ngo facile c'est kolinga ngate likamni basola on m'appelle pour se baïsa tu sais likamni oyo et ça m'appelle pour se baïsa tu sais mabe kombi oyo banda osala ti okoma na ajo nzamba limbisa yo siko oyo ngai ya mabeli na sangi tu me prends que nga mabe na sala nzamba limbisa nzamba sa yo te je te fidèle moi également tout ça linga mabe na sali yo nazo reconnaître te que na sali yo mabe s'il te plaît Lisa écoute ne me touche pas Rika Kokibi akokaka sentiment te na sentiment mposa kokalkule kisasa makambo kongo mboka ya bakalikile Musador Koyi fit papa maswako